tarder, bien-aimés, without wasting time, nous allons nous tenir debout we're going to stand up pour nakotanga liloba nzambe. to read the Word of God. Nous allons ouvrir nos Bibles Open our Bible dans le livre à Genèse, in the book of Genesis, chapitre 39, chapter 39, versets 20 à 23. verse 20 to 23. Le frère Chinois peut nous lire Genèse 39, versets 20 à 23. Genèse chapitre 39, versets 20 à 23, je lis en nom du Seigneur. Amen. Il prit Joseph et le mit dans la prison, dans les lieux où les prisonniers du roi étaient enfermés. Il fit là en prison. L'Éternel fit avec Joseph et il étendit sur sa bonté. Il étendit sur lui sa bonté. Il le mit en faveur aux yeux du chef de la prison. Et le chef de la prison plaça sous sa surveillance tous les prisonniers qui étaient dans la prison, et rien ne s'y faisait que par lui. 23. Le chef de la prison ne prenait aucune connaissance de ce que Joseph avait en main, parce que l'Éternel était avec lui, et l'Éternel donnait de la réussite à ce qu'il faisait. La parole du Seigneur. Amen. Amen. We We may be seated. Bien-aimé, notre thème de ce soir est aller la prison. Our topic for today is the prison. Pourquoi la prison? Why the prison? Tosolobe la prison parce que We're going to speaking about the why. il y a des gens, beaucoup de gens There are many people qui sont dans une prison, that are in prison, mais pas sans comprendre en côté. but they don't understand. Bien-aimé, Joseph était aussi dans la prison. Joseph was also in prison. Parce que prison ezoloba la nini, eza nini. What is this prison talking about? Prison est un établissement It's an establishment où sont détenus where people are being held, les personnes condamnées par la loi people that are condemned by the law, pour être privés to be prevented il y a liberté na bango. of freedom. Bien-aimé, Joseph azalaki pe na situation wana. Joseph was in the same condition. Comment est-ce qu'il s'est retrouvé dans la situation wana? How did he find himself in that situation? Parce que problème nyonso Every problem ezalaka na source nango. has the source. Source ya Joseph ya problème The source of Joseph's problem, ezalaki mwasi ya Potiphar. which was the Potiphar's wife. Potiphar mwasi ya Potiphar Potiphar's wife, akoselaki Joseph likambo. he accused him falsely. Yango Joseph akuta amikutanki akomi akoti na prison. This is the reason they took Joseph to the prison. Mais bien aimé, soki otali problème ya Joseph, If you look at his problem, ebandaki na mwasi ya Potiphar te. it did not stop with the Potiphar's wife. Problème ya mwasi ya Joseph His problem, ebandaki na famille na ye. it started in his family. Nde place bitumba Joseph ebandaki. This is where the battle started. Jour oyo ye azwaki promesse ya Nzambe. The day he received the promise from God, Jour oyo ye amonaki ndoto, the day he had a dream, nde jour problème ebandaki na Joseph. it was the day the problem started. Nde place Joseph akotaki na prison. This is where he entered into prison. Kokota na prison ya Joseph, To go into prison in Joseph, elingi koloba ke Nzambe azalaki na Joseph ete. it doesn't mean that God was not with him. Azalaki na Nzambe azalaki na Joseph, elingi koloba Nzambe azalaki na Joseph ete. It doesn't mean that God was not with him. Bien aimé, Nzambe asalaka makambo na lolenge na ye. God does things in his own way. Tu peux me te retrouver na situation moko You may find yourself in a position oyo ozokanisa pe Nzambe atiki yo. where you think God abandoned you. Mais Bible ezoloba boye, But the Bible says, je ne t'abandonnerai jamais I will not forsake you et je ne te délaisserai jamais. and I will not leave you. Mais Joseph s'est retrouvé dans la situation. But Joseph found himself in a C'est situation. lui qui était en train de marcher avec la promesse de Dieu. He was walking with the promise of God. Mais akutani na situation moko But he found a solution. oyo azalaki na kati ya prison. He was in a prison. Prison oyo akotaki The prison he entered oyo makambo ya asalaki te. for things that he did not do. Mais na kati ya prison wana, But in the prison, Dieu était avec Joseph. God was with Joseph. Bien aimé, Nzambe atikaka bato na ye te. God did not forsake his people. Tu peux te retrouver dans situation moko na vie You may find yourself in a situation in life. oyo so mi retrouver oza isolé. You think you're isolated. Makambo na ye ezekende liboso te. Your things are not going forward. Soki osimbi eloko ezosimba te, If you touch something not going ça forward, ne veut pas dire que Dieu n'est pas avec toi. it doesn't mean God is not with you. Bien aimé, Joseph a traversé de problème en problème. Joseph walked
okay, problem after problem, de situation à situation. situation after situation. Abandeki kolela pe ke nzambe aza wapi. He was crying, where's God? Nyo pe oza na kati ya situation wana. You also in the same situation. Tu as prié toute l'année. You pray all year. Ozolela nzambe na likambo moko. You pray for one thing. Ozolela nzambe pourquoi makambo ezokomela ngai. You crying to God, why things happening? Bien aimé, Joseph ntango akotaki na ndako ya Potifar. When Joseph went to the house of Potiphar, Akanisaki esengo ekomi na ye. he thought he found happiness. Ok, diable abanda koprepare eloko moko. But the devil was planning something Pour abebisa vie ya Joseph. to destroy his life. Bien aimé, nzambe azalaki na Joseph. God was with him, Nzambe atikaki Joseph makambo wana ekomela ye. but he let this thing happen to him Parce que Joseph azalaki na mission. because he had a mission. Soki Joseph If Joseph, atikalaki na ndako ya Potifar, he remained in the house of Potiphar, Joseph alingi akutana na Pharaon te. he could not meet Pharaoh. Il fallait Joseph asonga na prison. He had to go to prison. Po azalaki na citerne nanu ya liboso. Azalaki nanu na citerne. He was in a closet place before, Oyo bandeko na ye batiaka ye. where his beloved relative put him in. Wana ezalaki neti prison. It was like a prison Parce que azalaki prisonnier. because he was a prisoner. Baye koteka ye na ndako ya mutu mususu. They sold him to someone else's house. Azwaki mwa liberté. He received a freedom. Esengo ezalaki na motema na ye. He had peace Po makambo nyonso ebanda kotambola nango bien. because everything was going fine. Après lisusu, Afterward, makambo ye kokomela ye. things started happening again. Po mi retrouver lisusu na prison. He found himself again in prison. Bien aimé, Beloved, je vais te dire une chose. I want to tell you something. Nzambe aza capable God is able ya koutiliser même le diable to even use the devil po amema yo na destination na yo. so they can bring you to your destination. Bien aimé, mwana mwasi wana That woman, azalaki utilisé par le diable, she was used by the devil, croyant que Joseph thinking that Joseph, vie na ye ebebi. his life is destroyed. Mais ezalaki plan ya Nzambe But it was God's plan po Joseph akoma place Nzambe azalaki komona ye. so that he can reach where God Yo wants poza him. na situation moko ezotungisa yo na minute You're in oyo. the same situation disturbing Olobi you. toute l'année Nzambe na nga na bande ko prier. You prayed the whole year. Oyebisanga Nzambe nga na komona boye. God, you told me I was sickness. Oyebisanga na kokoma place moko boye. You told me I'll reach Bien somewhere. aimé, nazoyebisa yo na pokwa lelo. I'm telling you tonight. Omoni problème yo oza nango. You see the problem you have? Ezali tremplin It's just a template po okoma place so you can reach oyo Nzambe abombelaki yo koma. where God has kept for you. Mais Joseph ayebaki te. Joseph did not know Pourquoi nga nazotambola na promesse ya Nzambe? what I'm walking with the promise of Nzambe God. alobi Nzambe alakisaki nga ke na ozala mutu munene. God showed me I'll be big Mais nga person, natambolaka kaka na pasi. but I always walk with pain. Nga natambolaka na humiliation. I always walk with Bien humiliation. aimé, Jésus-Christ Jesus Christ, aussi a été humilié he was also humiliated po aswa kombo so he can receive the name oyo eleki bakombo nyonso. that is above every name. Bien aimé, l'humiliation na yo Humiliation eza eloko te. is nothing. Prison oyo yo ozali The prison you are in, eza na mutu moko there's someone oyo azali na pokwa lelo who's here tonight, aza capable ya kolongola yo na prison. is able to move you from the Mutu wana prison. Nzambe nazopresente yo na pokwa The lelo person I'm presenting to you ezali Yesu Masiya. is Jesus Christ. Parce que Bible ezoloba The boye, Bible says il a effacé he have erased tous les actes all the actors, et les ordonnances ordinance qui nous condamnaient. that condemn Bien us. aimé, mutu aza na prison The person in prison eza mutu azali condamné. is the person who's Mais condemned. Yesu oyo akufela yo But Jesus who died for you, alongola condamnation nyonso. remove all the condemnation. Bien aimé, problème oyo yo ozomona The lelo, problem you are facing today, bien aimé, problème wana ekoboma yo te. that problem will not kill you. Parce que Joseph azalaki na prison, Because Joseph was in prison, mwasi ya Potifar akanisaki the Potiphar's wife thought, akanisaki abebisi vie ya Joseph. she thought she destroyed his life. Mais kotina Joseph na prison To send Joseph in prison, ezalaki tremplin Joseph akoma gouverneur. they set a template for him. Bien aimé, problème oza nango What we have ekoboma yo te. is not going to kill you. Nzambe azoloba boye, God says, oublie les événements passés. forget old things. Joseph mpe abosanaki bamakambo bandeko na ye basala ye. Joseph also forgot what his religion Yango ntango azalaki na prison, That's why when he was in prison, Joseph azalaki na esengo.
He was happy. Po musala nyonso abande osala Because everything he was doing, ebande okende liboso. it was going forward. Place nyonso azalaki Everywhere he was, azalaki mokila te. he was not a tail. Ata na prison Even in prison, azalaki mutu he was a head parce que azalaki na Nzambe. because he was with Mais God. malgré problème yo zolekela yo, Even though you je face a vais te problem, dire une chose. I want to tell you something. Mutu oyo atambolaka na promesse ya Nzambe The one who walk with promise of alekaka God, kaka na baplace moko difficile. you always pass to Nzambe difficult times. alakisaki yo place azomema yo, God show you where he's mais taking you, alakisaki yo nzela ya koleka. but he didn't show you the path. Alakisaki yo te nzela oyo yo koleka. He didn't show you the path. C'est de la même façon Joseph. It's the same way with Ye Joseph. amonaki kaka gloire, You only saw mais glory, il savait pas qu'il y a kokota prison. but you don't know we'll go to Bien prison. mosa oyebaki omonaki kaka oyo Nzambe alakisaki yo jour wana. You only saw what God Ke na showed you. koeleve yo na dignité. That he's going to elevate Mais you. ayebisaki alakisaki yo te ke kozala humilié. He didn't tell you you'll be Alakisaki humiliated. yo te ke blocage ekolanda yo. He didn't tell you a blockage will be Alakisaki upon yo you. te ke malade ekolanda He yo. didn't tell you about the sickness. Alakisaki yo te ke pauvreté koya na nzela na He yo. didn't tell you about poverty. Mais ye alakisaki yo place He ozokende. only showed you where you're Bien aimé going. makambo ezokoma yo na ville lo. Things you're facing today, Eratarde yo te. it must not Parce qu'ayebi alobi na pokwa lelo. because he said tonight, Oublie les événements passés. forget the old things. N'est-ce pas que j'ai dit, That's why he said, je ferai une chose I'll do something à l'arrivée. upcoming. Bien aimé, vaut mieux Better la fin d'une chose at the end of something que son commencement. than the beginning. Bien aimé, tokomi na suka ya année. We are in the end of the year. Job asoloba, Job said, je sais que I know mon rétenteur my Redeemer, s'élèvera le dernier. he will rise last. Bien aimé, na batango ya suka boye. In this end time, Bien aimé, kosanga kokobungisa kondima na yo te. do not lose your faith. Nzambe aza capable ya kochanger vie na yo sikoyo. God is able to change your Mais life ce que now, zo dépendre na kondima na yo. but it depends on your faith. Regardez Joseph ndenge azalaki na prison. Look at Joseph in prison. Joseph abanda kosala makambo tu babanda koyebisa ye. He was doing everything they were asking him. Na kokoma na dimension ya chef ya prison, To become the chief in prison, azokosala lisusu eloko te. he was doing nothing. C'est Joseph qui était en train de lui donner ba report. And Joseph was giving all the reports Parce que Joseph ayebaki oyo alonaki. because he knew what he was Parce que ezalaki bato bazalaki na prison na ye. People Na that kati ya prison, were in prison, babimaki batikaki Joseph. they went out and left him inside. Joseph alomaki mbuma ya kitoko He planted a good seed na maloba oyo Nzambe atiaki na monoko na ye. with the good word God gave him. Bien aimé, soki oloni mbuma lelo, If you plant a seed today, mbuma wana efo epola. they have to rot that seed. Kopola nango The way it's going to rot, ebimisaka nzete. and the tree will come out. Nzete wana efo ekola That tree have to grow po ebimisa bambuma ebele. so that the fruit can be produced. Joseph aumelaki lisusu na prison. Joseph took a time in prison, Me mbuma oyo ye alonaki soki otangi but the seed he planted, eye kolanda ye. it followed him. Me mbuma wana That seed, ezalaki mpo na Joseph kaka te. it was not only for Joseph, Ezalaki mpo eliesa bana ya Israel. it was to feed the whole Bien aimé, generation of oyo Israel. Nzambe azoprepare mpo na yo. What God is preparing for Eza you kaka mpo na yo na famille na yo te. is not only for you and your Eza family, mpe mpo na communauté. it's for the whole community. Yango ozomona bitumba oyo ezoyela yo. So you see the battle. Joseph était aussi en prison. Joseph was in prison. Bien aimé, kaka ndenge bafundaki Joseph, The same way they accuse him, c'est de la même façon qu'on avait accusé Jésus. the same way they accuse Jésus Jesus. asalaki mabe te. Jesus did not do any Mais wrong, pour être élevé en dignité, but to be elevated, Jésus devait souffrir. he had to suffer. Après cela, Afterward, il avait reçu he have received les noms the name au-dessus de tous les noms. above every name. Bien aimé, na makambo ozomona, The things you are facing, ezomema yo mpo okutana na promesse na yo. it's bringing you to your promise. Nani Pierre azotuna Jésus. The Median asking Jesus, Pierre azotuna Jésus. Peter Peter asking Jesus, alobi ke totiki nyonso, he said, we left everything. totiki bafamille na biso, We left our family. tolandi yo, We have followed you. tokozwa nini? What are we going to gain? Yesu ayebisi ye bango aleisi bango boye. Jesus said to them, Lokola bino bo abandone nyonso, because you have left everything, bolandi ngai, you have followed me, bokozwa na siècle oyo, you're going to receive in this circle pe na siècle à venir bokozwa And vie it- éternelle. and in eternal life as well. Bien aimé, okokufa te tanki omona loboko ya Nzambe. You're not going to die till you see the hand of God. Okokufa te tanki omona bilaka oyo Nzambe alaka You're yo. not going to die till you receive the Yango promise of bien God. aimé. This is why, Na circonstance nyonso,
all circumstances, yeba koglorifie nzambe you wana. must know to glorify Nous God. sommes en train de traverser des périodes difficiles. We are facing difficult times. Mupepeso ya ba maladie, The wind of sickness, mupepeso ya ba chômage, the wind of blockage, mupepeso ya makambo ebele. the wind of many things, Mebele na mupepo eza ya makasi wana. and all the strong wind. Nzambe pe alevaka batu na ye en dignité na ta wana. God also elevates his people in Je sais que time. tu as beaucoup de problèmes. I know you have many Je problems. sais que là. I know you are crying. J'ai semé toute l'année. I've planted all Na year. cheki ba dîme na ngai. I gave my tithe. Na cheki ba offrande na I ngai. gave offering. Ba prière tongo pokwa. Prayer day and night. Pona nini nazomona loboko ya Nzambe te. Why am I not seeing the end of God? Bien aimé nazo rappeler na pokwa lelo. I'm reminding you tonight. Joseph était en prison. Joseph was in prison, Mais il marchait avec la promesse de Dieu. but he was walking with the Yo promise pe of God. ozotambola na promesse ya Nzambe. You also walking with the promise Le of God. diable akoya koakable yo na ba problème. But the devil will come with Po problems ke yo bungisa kondima na yo. so that you lose your faith. Eloko Satan azolinga That's what the devil wants, obungisa nde kondima. to lose your faith. Because la foi Because the faith vient de ce qu'on entend. comes from what we hear. Ce qu'on entend What we hear vient de la parole de Dieu. comes from the word of God. Na pokwa lelo Tonight, Nzambe azoyebisa yo God is telling ke you aza na yo. He's with you. Quel que soit problème ozotraverse. Regardless of your problem, Bien aimé olalaka libanda te. you do not sleep outside. Olia osangaka ya kolia te. You do not let things to eat. Osangaka elamba ya kolata You do te. not let clothes. Nzambe azolinga na alinga yebisa yo na pokwa lelo God wants to tell you tonight ke azali na yo. that He's with you. Quel que soit ba situation. Regardless of situation. ekozala situation oza nango Maybe you're going to be in a eza na bato situation. misusu bakufi nango lelo There are people dying from eza na maladi oyo situation. ezotungisa yo There's sickness you're troubled with. bamisusu bazokufa There nango are people dying from it. comment est-ce que yo ozokufa te How come you're not parce dying? que c'est Dieu là est avec toi So that God is with parce you. que nzambe wana il faut accomplir bapromesse So He has to accomplish oyo the promise alobaki mpo na yo that He has spoken upon je you. vais dire à quelqu'un ce I soir want to tell someone tonight, bilaka na nzambe epolaka te the promise of God does not bilaka na lie. nzambe epolaka The te promise of God does not bien aimé nalingi lie. ozala na courage Be courageous. totikali kaka na presque 11 jours It's only 11 days left mpo ane esila so the year can finish. notre Dieu s'élève toujours le dernier. Our God always rise last. Parce que yo ozokali place yo okanisiki okoki te. Where you think you cannot do Na it, biso nzambe na nguyi nzambe na biso akosurprendre yo. our God will supply. Soki yo oza na kondima bien aimé. If you have faith, Ane oyo ekosila te okomona loboko ya you nzambe. will not finish your sin. Soki oza maladi okobika na kombo na If you are Yesu. sick, you get healed. Soki ozalaki lié bien aimé ozozwa délivrance au nom de If you are in Jésus. bondage, you get deliverance in the name of Jesus. Soki ozalaki na problème, If you have a problem, solution na yo your solution eza Yesu Masiya. is Jesus Christ. Bien aimé bato misusu bazokanisa na minute oyo. People are thinking this time, Po makambo na ngai esila. for my things to, my Il faut problem to nazala end, na mbongo. I must have money. Il faut nazala na ndeko na ngai moko boye. I must have a relative Oyo asa peut-être un ministre. that is maybe a minister Oyo asa na makambo ebele asalaka ba business. that does many businesses. Bien aimé, je vais te dire ce soir. I want to tell you tonight, Oza besoin na mbongo te. you don't need money. Oza besoin nde na Yesu. You need Jesus. Soki oza na Yesu, If you have Jesus, mbongo oza nango. money, you have it. À part mbongo, Beside money, oza na kimia na motema. you have peace in your heart. Avec Jésus, With Jesus, tu as la protection. you have protection. Okozala besoin kotia ba sécurité likolo ya lopango na yo You te. do not need security in your Okozala house. besoin ya kotia ba caméra na ndako na yo You don't te. need cameras in your Parce house. que ye moko aza sécurité. He's the Parce que ye moko aza ba caméra. Parce que ye moko aza mbongo na yo. Himself is Parce que money ye for moko you. aza kimia na yo. He's your Soki Yesu aza kimia na yo betela nanu nzambe If wana Jesus is maboko your bien peace, clap aimé. your hand for him. Nalingi obetela nzambe oyo azodélivre yo na Clap the pokwa hand lelo. of the God is delivering Nalingi you obetela tonight. nzambe maboko oyo azolongola yo na prison. Clap the hand Na of God pokwa lelo remove bien the person aimé. tonight. Joseph était en prison. Joseph was in prison, Mais abungisaki kondima na ye te. but he did not lose his faith. Bien aimé, il y a des choses ekoyela yo na minute oyo. There are things you're going to face. Batentation ekoya Temptation will come. po yo koyesa kondima na So yo. you can lose your faith. Mais nzambe azoyeka na yebisa yo na pokwa lelo God wants me to tell you ke azali na yo. that he's with you. Tu as travaillé pendant toute l'année. You have worked all year. Pourquoi okoma na suka ya année? Why reach in the end Ntango nzambe alingi apambola yo, when God is about to bless you obungisa kondima na yo. and then you lose your faith? Bien aimé na ye ko remonter foi ya mutu moko. I come to elevate your Match faith. esili nanu te. The year is not finished Parce que arbitre because the Bible, he said, aza na côté na yo. he's on your side. Arbitre wana The referee c'est le Seigneur Jésus-Christ. is the Lord Jesus Christ Oyo belelaka tongo pokwa. that you call day and night. Ekolelisa yo It may make you cry.
mais kolelisa nzambe te. It cannot make God cry. Ekolekela yo makasi, It can be beyond your strength, mais elekeli Yesu na biso te. but it's not beyond our God. Bien-aimé, Joseph azalaki na prison. Joseph was in prison. Mutu atiaki Joseph na prison, The person who put in prison, azalaki chef. he was a chief. Mais pour Joseph abimika na prison, But for him to come out, chef wana nde aye kobimisa ye. the chief of his chief has to Mais make him come oyo out. yo ozosambela But the one you are praying, azali chef des chefs, if the chief of le all seigneur chiefs, des seigneurs, the Lord of le lords, roi des rois, the king of oyo kings, ezalaka na liberté ya kokota place you nyonso, have the freedom to oyo eat everywhere. afungolaka place nyonso, You open place everything. nyonso ya yo ekangamaki Wherever na everything pokwa goes now, lelo tonight, lokola ye akotaka place nyonso, because he entered abandi everywhere. kofongola yo ozobima na prison comme opening you coming out of the Joseph, prison. ozobima na prison ya soni te, You are coming out of the mais prison ozobima of na prison shame. na dignité nyonso. coming out of the prison. Ntango yo ozoloba amen bien When you aimé, saying amen, ezokomela yo na vie na yo you are lelo. receiving it. Je suis en train de déclarer I'm au declaring. nom de Jésus, In the name of Jesus. au nom de Jésus, In the name of Jesus. sois libéré. Be free. Au nom de In the Jésus, name of Jesus. sois freedom na yo. Receive your freedom. Au nom de In Jésus, the name of Jesus. parce que Joseph Because Joseph, tina suka in the end, abimaki na prison, he came out of a prison. abimaki na prison. He came out of a prison. Bien-aimé, likambo nyonso Everything ezalaka na ebandeli, has the beginning, ezalaka pe na suka. also has the end. Vaut mieux la fin It's better the end d'une chose of something que son commencement. than the beginning. Bien-aimé, okomi na suka ya ba problème na yo, You have reached the end of your problem. okomi na suka ya ba problème na yo, You have reached the end of your problem. parce que ntango yo otelemi, Because when you stand up, Yesu nde atele, Yesu place yo suki, where you stop, Yesu abandi na yo na pokwa lelo, he go higher with you. Yesu abandi na yo na pokwa lelo, Starting with you now. Yesu abandi na pokwa lelo na pande na pokwa lelo. He's starting with you higher Bien-aimé, today. tozotelema po tosambela, We're going to stand up now to pray. tozotelema po tosambela. Stand up to pray. Bien-aimé, tozobima na prison lelo na kombo na Yesu, Coming out of a prison. tozobima na prison lelo na kombo na Yesu, Coming out of prison today. tozobima na prison na kombo